Que c'est beau. Ah, que vous êtes magnifique. Ah, c'est super. Karine Mokonzi lelo ata alobi kaza na zemi te, bato balobele ka aza ka star. Ata alobi abeta kaka tour, akekanga foto na mondele moko, abima ka star. Ata azwi pigeon, akanga foto na pigeon, azalaka star, bato balobele. Mais à quoi bon kosala babiloko moko oyo eza vrai te, okokosa toute une grande communauté? Et surtout nga eloko esanga mpasi, bamama wana oyo baotindaka ba 88 € na bango, ba 20 € na bango, ba 10 € na bango, okolandela bamama wana nyonso awa na Kini. Batinda eloko te. Ata 5 € apamba na nazwa te. Ata ngai na totalaki émission oyo ya ndeko na biso, consort na biso Virginie Mananga, que je salue en passant, na l'artiste et musicien Héritier Watanabe en plein plateau, na badire ya Héritier Watanabe que tout a commencé par question oyo Virginie Mananga aposaki Héritier Watanabe. Babi entre carrière ya Héritier Watanabe na carrière ya Fabregas, ya Héritier Watanabe eza rose te par rapport ya Fabregas. Salut tous les abonnés de JK Télé News et les abonnés de MDM. Précisément dans notre chaîne, la chaîne Mbale oyo bokozwa occasion to opportunité ya kolanda biso na émission na biso ya lelo. Nazanga moko te na plateau oyo, naza na ma consœur que j'aime beaucoup. Au nom de Priska Katale ya la guerrière. Nga alingami kobenga ye la guerrière, mwasi abundaka makasi, akotaka mpenza, alukaka ba news. Place ezali monaka Aurélie Vangu yaka tokende makambo eza ya koyeba, eza ya koyinda. Avec lui tokolobela sur l'actualité. Tolali, tolamuki lelo lisusu, message matière ekoteli biso nini lisusu? Karine Mokonzi abimiseli biso ba photo shooting. Nzambe, balandi na biso, baabonnés na biso, bolimbisa ngai. Baoyo nanu bas'abonner te, bos'abonner au massivement na notre chaîne MDM et na notre chaîne JK Télé News. Bos'abonner, baancien botikala fidèle, banouveau bos'abonner. Mpe ntango bozos'abonner, bobosana te koappuyer na cloche ya notification, mpo à chaque fois tozopubliaka balien, ekomelaka bino lokola message. Tokolobela nini lelo? Tokolobela makambo ya zemi ya Karine Mokonzi, photo shooting. Tokokɔta mpe na actualité mosusu oyo ekuti koyela biso. Tomonaki biso nyonso na émission ya Virginie Mananga, ma consœur que j'aime beaucoup, je le salue en passant, na fait plutôt Héritier Watanabe na plateau, ndenge nini Héritier acorrigeaki consœur na biso Virginie Mananga en pleine émission ezalaki en direct. Na Priska Kataleya nde tokolobela yango, tokomanyola yango vraiment na bosembo. Avant napesa pesa Kataleya ya maloba, napesi mbote mingi na ye moko Judith Kalanga, la mama ya bana ebele, mama ya bazange adorable, sans oublier notre papa Joseph Magloire wana kati allemand, Gautier Swadilema, mobala mandefa pembe, losako na yo bisika ozali. Fabrice Mande, fongolelanga na openda plateau mpo nayebi Presque Kataleya adi na show na posa panza teke aloba. Presque Kataleya, ma copine chérie, bonsoir. Bonsoir Aurélie Vangou, la maman des garçons. Bonsoir na balandi tout ya JK News Télévision, na balandi ya MDM ONG Télévision. En tout cas, bino ba ope bosala ba nouveau, ba nouvelle, bo s'abonner déjà massivement et bo activer ba cloche de notification na bino pour bozalaka toujours au courant ya ba prochaine publication na biso. Un grand merci à la grande patronne Balobi, hein, N E ya ngati batanga kombo na N E. Un grand merci à toi, un grand merci à mon coach Masolo Jonas, un grand merci à maman Judith Kalanga, un grand merci à mon big conseiller par excellence Ibrahim Lutumba Aigle Royal 1m90, un grand merci à Joe Spec depuis Luanda na ba base nanga tout ya Luanda. Aurélie Vangu, ba question za yo, ba réponse za ya ngai. OK, merci beaucoup, hein, Priska Katale ya ngani na bingo bengo la guerrière. Wa pena santaka kinazana pena plateau. Priska Katale ya tulali tulamuki. Karine Mokonzi du jour au jour azo changer biso kaka ba actualité sur concernant makambo ya zemi na ye. Lelo tolali tolamuki kala mingi te awa ba photo shooting ya zemi ebimi, mais oyo mpe tomoni na photo wana, est ce que eza vraiment Karine Mokonzi? Voilà, Aurélie Vangou, en tout cas merci pour la question. Ezosala déjà soni parce que quand Karine Mokonzi aza moko ya baconsort na biso, aza mpe sœur na biso. Oyo mpe babanda mosala mwa kala. Mais komona sikoyo makambo ya boye ezotia biso mwana doute, mwana trouble. Récemment awa totozwa bafoto, bavideo moko oyo alakisaki biso zemi na motolo. Tomonaka motolo emonanaka te. Badeba ebendanamaki: ah, wapi motolo? Motolo eke wapi? Motolo emonani te, motolo ekundamaki. Bango moko bayebi réponse bapesaki. Koluka lisusu tatouage eza wapi, bango moko bamonaki tatouage ezali esi elongwa déjà, bazongiseli biso banzembo na bango ya kala. Sikoyo lelo babimisi biso bafoto shooting, babimisi biso bavideo. Foto wana ezomonana, on dirait eza truqué. Nakoki koconfirme te, natie on dirait eza truqué. Pourquoi? Parce que soki tozongi na nsima, bafoto oyo tomonaka liboso ezolakisa biso ke motolo eza te, mais na oyo tomoni motolo ezali. Likolo nango tatouage eza. Tatouage eza te, voilà. Na tatouage banda awa ti awa. Voilà. Na live oyo lelo, na bafoto oyo, tatouage ya limwa na 2 jours po ozosala live kala mingi te, tatouage ezalaki. C'est ça, yango nga nazomona. Mokonzi amema biso wapi? Azomema biso wapi? Azokenda biso wapi? Mpo tomoni bavideo ya kala, motolo ezalaki te, mpe tatouage. Zemi yango ezalaki mwa marqué. Voilà, mais lelo oyo zemi yango ekomi mwa mokie. Molai. Molai, ezongi so na nsima par rapport ya robe vert. Tomonaka yango ezalaka mwa epusana, mais motolo ezalaki te. Mais na oyo na shooting oyo tomoni ebimi mokie, motolo ebimi. Sikoyo motolo oyo wana ebimi wana, nayebi la Chine boyoko eza so. Pardon kami na ndeko na biso, tobomana te, tobebana te, eza makambo nde tokolinga ezala bien. Motolo wana euti wapi? Bozwi yango wapi? Mpona bafoto oyo tomonaki liboso, motolu ezalaki te. Sikoyo oyo motolu euti wapi? Pardon, biso boye. Et puis bango moko baza na contradiction entre eux. Bamisusu balobaka Karine Mokonzi asi aboti, bamisusu Na live oyo tosala sikoyo, toyoka baappel. Oui. Baboti, félicitation. Sikoyo nayebi te. Finalement. Biso wapi finalement? Atako balobi buzz yango oma Karine. BSPC elingi komaka mabe. Leadership babotamaka nango, et puis kozala star ebotamaka na makila. Karine Mokonzi lelo ata alobi kaza na zemi te, bato balobeleka azaka star. Ata alobi abetaka atour, akekanga foto na mondele moko, abimaka star. Ata azwi pigeon, akanga foto na pigeon, azalaka star, bato balobele. Mais à quoi bon kosala babiloko moko oyo eza vrai te, okokosa toute une grande communauté? Et surtout ngai eloko esanga mpasi, bamama wana oyo baotindaka ba 88 € na bango, ba 20 € na bango, ba 10 € na bango, okolandela bamama wana nyonso awa na Kini. Batinda eloko te. Ata 5 € apamba na nazwa te. Ata koko ne moko azalaka, batinda eloko te. Azwa te, mais apréféré asalaka yo tapesa mutu oyo peut-être asepelisaka ye, mutu moko oyo bato bafinga. Azokosa bato jusque-là. Oui, mutu oyo bato batia point na vie na ye. Mama namoni kete ya Nzambe akoki kozala mpe na makoki ya kosala, Nzambe akoki kolonga mpe mwana osoni, napesa mbongo na ngai na contribue. Mais nzoka yo ozokosa bango, ozokole bango na farine. Jusque là tokocomprendre te, mpo ata bobimisa biso bavideo, bon, siko a boyesa biso suku nini ke alataki ba ezipi so tatouage, te boyesa biso ke tatouage. Arrête un peu, arrête, arrête un peu, puisque katale ya malembe, tokino malembe, parce que balandi oyo balandaka biso bazala mposa bazwa baprécision. To amonaka Priske Katale ya na plateau na Aurélie Vangu, bayebi ke bazwa mpena bainformation correct ou exact. Tomona yo moko moto tomoni yango, ngai na yo totali yango bien. Biaya alati bras cassé te, Priske Katale. Tatouage elimwa ndenge nini? Eloko nini akobomba tatouage, ma chérie? Kasi wana bayoyebisa biso ke alataki genre bakola oyo ezozala ezobomba elongi ya chocolat, mpo bayoyebisa biso bongo mpona comprendre te. Sikoyo tondima te. Eke wapi? Toko tondima te, oyo tondima te, po toyebi ke Karine Mokonzi na baome mikolo oyo nayaka boye suki polele boye, mpona oboyokanga suki moto ezosofinga mingi makambo ya Karine. En tout cas, la guerrière. Motu nanga ezala boye, po to naosopa mai ekota ntina motu na réfléchir bien, mpo motu ekoki kopela moto mpe na explose likolo ya makambo ya Karine. Biso toza contre ye te, toza na problème. Ale ya la guerrière, en tout cas tour oyo tondima te. Tondima te. Tondima te. En tout cas Bachinois bolimbisa biso, la Chine bolimbisa biso, tour oyo vraiment tondima tata. Omoni nde eza boye, toza na problème na bango te. Karine Mokonzi aza ndeko na biso, aza consort na biso oyo asalaka mosala na ye mpe bien. Mais problème eza ke kolia bamama bato mbongo wana mpe fuite mosusu ebimi. Nga ndeko na nga moko aza na Belgique, azobenga nga, alobi atikala kozala na zemi te mpe aa na zemi te. Wana eza nayebi so eza cop basali, parce que Karine Mokonzi aa na projet asomba lupango awa na Kini. Donc projet na ye asomba lupango awa na Kini, yango esali ke basala jeu wana, basala histoire wana, bamonte toutes les pièces. En bagagner bambongo. Voilà, bambongo. Mama bato baotindaka. Bapesa ye ya sombeli lupango. Pour preuve, biloko nyonso bayaki kopesa na cadeau wana, asala ye yango eloko te. Biloko ya mwana nyonso asi abandaki ya kotuna baprix ndenge nini akotekela yango, atinda yango awa asala maison. La guerre, zela ese na mbolo boyeba. Mama, nga nde naza boye, moto apesi nga susu wana abandaki koseka nga kutu. Bino bozalaka na eloko mosusu asala te, bofandi bokotaka na badistraction ya Karine, azo embrouye bino. Mais lelo ntango amoni publication ya zemi wana, amoni publication ya shooting wana, esali motema pasi, mpo ebele baoloba, alandi balive ebele baoloba ke non, eza foto ya bato ya Fally Baekoko, azwi motu basali montage. Mais ye alobi boye, eza montage te. Effectivement, Karine akendaki kokanga foto. Ntango akekanga foto shooting, bango baza na bango na besoin mbongo. Bato bakangaka foto na maison wana, bilamba wana ezalaka wana, ye azwi alati, bakangi bafoto, aa na problème te. Mais sikoyo ye ayaki kokanga bafoto, azalaki tellement pressé, azwaki ntango kobongisa libumu na ye te, azwaki ntango kobongisa zemi na ye te. Bomoni zemi na ye eza mwana kotengama, ebimi moke molai. Ebimi moke molai, tellement azalaki pressé mpona kaka alakisa bato image yango wana esali bongo. Mpo amoni ke bato asalaki baby shower, mbongo azwaki oyo arécoltaki, mpo ye abandaki kozela ke na baby shower bapesa ye bambongo na enveloppe, mais plus bato bayaki na bacadeau ya mwana, bacantine, babilamba, basani ya mwana. Baconfondre makanisi. C'est ça, ye abandaki kozela sikoyo bato bayeli bacadeau no na mbale ya mbongo. Ntango esalami bongo, nde alobi te, seke fo nabeta elo moko boye, mpo mingimingi tomona so moto abimisi bafoto shooting, asali baby shower, seke ekomi pembeni ya bota. Soki abimisi bafoto ya shooting, seke asi abotaki. Nde tomona Arebo nde babimisaka bafoto ntango asi aboti, nde aye kopublier biso bafoto oyo akangaki na zemi. Nde eloko ye asali po ebima on dirait asi aboti, po alia bamama bato mosusu mbongo. Nga nde naoloba boye, je suis au milieu du village lelo. Ni pour Karine Mokonzi, ni contre. Ni contre Karine Mokonzi. Soki lelo aboti, ezala esengo epai na biso komona ndeko na biso, consœur na biso aboti mwana. Eza mpe esengo makasi mpo na biso kobwakele bafleur nde tomesana. C'est ça, mpo moto nyonso na se ya mokili oyo azalaka na posa ya komona moto moko aboti mwana, moto moko amemi mwana, esalaka plaisir. Moto nyonso azalaka na besoin ke ah te, andeko wana basekaki ye mingi, aboti, Nzambe asungi, esalaka bien. Alors nga naza ni pour Karine ni contre Karine. Lelo oyo soki Karine aboti, ekozala esengo mpona biso, tokobeta kaka maboko, tokobwakele bafleur. Mais lolenge azomemela yango nde. Lolenge wana, procédure wana azolandela. Baproblème lelo, amitala abi te, ah moto oyo bafinga ye, batya point na vie na ye, Nzambe apesi ye mwana. Ebonga oyo kuna asala makambo ya grave te, Nzambe akoki kopesanga mwana. Mais siko par après baya kodécouvrir une façon ya témoignage. C'est ça. Témoignage. Mais par rapport baya kocomprendre ke kosa ye bango, omena ye bango na kati ya farine, omona te ke ezosala bien te. Nous, on n'est pas contre Karine. En tout cas, tout ça. Et on ne sera jamais contre on Karine. Sera contre lui, on ne sera pas contre lui parce que aza congolaise lokola biso. Aza rwandaise na biso. Consœur na biso, grande sœur oyo abanda mosala liboso. Aza rwandaise te, aza infiltré te, aza na makila ba congolais. Mais ndenge azomemela makambo, soki eza ya solo, Nzambe apambolama. Soki eza ya solo, Nzambe azwa lokumu. Mais ndenge sikoyo makambo ezosalema, ezotia biso na kati ya doute. Processus yango, ndenge ezomemelama, ezotia biso na kati ya doute. Ata tolingi tondima, sikoyo oyebisanga lelo oyo bango aboti biso, bana baboti te. Elo ezolekelanga, à chaque fois tozala na badusa mambo ya Karine. Soki kaka tolingi tokóma tondima, eloko mosusu ebi. C'est ça. Soki kaka tolingi kaka tosala lokwa, tocomprendre, tonormaliser yango. C'est ça. Tano récemment awa toto kotala baby shower, biso tondimi te. Trop mpenza. Baluki tatouage, biso balakisi biso video oyo tatouage ezalaki te na clip na biso, tobi ate bakosele makambo ezaka ya mazemi. Eloko moko yemba moko ayosala live, telefone ekwei na miniti wana, mwana akendaki na kotambola, mwana. Alekei na mokanga. Mwana azongi, aye ozonga na libuma, mwana ye alongoli. Puisque Nathalie aza comédien, puisque ozali comédien. Telefone comédien tena bavérité, mwana akendaki kotambola, akendaka papale na Suisse. Sikoyo ntango azongi, tondimi, tobi bien, mwana biso enfin. Azongi mama na ye. Moko po boyebisa biso video, boyebisa biso photo shooting oyo libumu ezomonana compliqué, mpo likolo nango tatouage ya lipeke eza te. Tatouage ya lipeke eza te, mpe toyembeli consœur na biso, motolo na ye, zemi na ye ezalaka na motolo. Motolo te, ye motolo ebatama na kati. Toyebi consœur na biso, toyebi consœur na biso, zemi na ye ezalaka na motolu te, motolu na ye emonanaka te. Mais na sikoyo ndenge nini lelo oyo bandeko oyebi makambo? Changement de fréquence. Oyebi ke Karine aa kaka te aka star. Phénomène. Te aka star. A phénomène. A star. Mpo zemi na ye ezalaki na motolu te, comment ça fait-il sikoyo zemi motolu ezongi? Mais eza grave. Likolo nango problème. Ah, en tout cas bandeko. Te j'aime mpe changer baforme. Te yaya. To comprendre yango. Te internet olimbisa so na mataki mwa moke, nakita mwa moke, tosolola. Te esio te, likambo yango mo boyesa bien te. Omoni nde eza boye, atako babizembe ya bachinois echangeaka forme, atako babizembe ya nouvelle technologie ya kilelo. Ya kilelo. Na ndenge ya boye te. Na ndenge ya boye te, pardon, bosunga biso. Oyebi Karine aza aimé na bato ebele. Mais siko imaginons lelo oyo bato oyo balingaka Karine baye kodécouvrir par après Karine akosaki bango, Karine makambo nyonso asalaki ezalaki scénario. Oyebi ke bakoyini na ndenge mabe. Ye aza moto ya bastratégie, oyebi eloko asala, akoloba mpe asali fausse couche, bokene wapi? Ayela biso na baje wana te. Bokene wapi? Tondima ye te. Biso toyebi aza moto akokosa biso bafausse couche te. Biso toyebi aza moto abajaka amema biso na baje wana te. Biso toyebi alobaka vérité, aza mama veri veri. Tosouhaite te bachinois boteni nga rigueur te. Tolobi peut-être na supposé esalami bon, akoloba mpe ke asalaki fausse couche. Aloba te asalaki fausse couche, tondima yango te. Biso toyebeli ye na moto asala fausse couche te. Biso toyebeli aza bébé Henrietta. Tozela tomema bébé Henrietta. Alobaka vérité. Oyebi mpasi makasi eza parce que bamama oyo nyonso baza autour na ye baoconduire ye na erreur. Soki ezalaki bajeune fille, tonga tolobaki bajeune fille bamemi na sentiment parce que baza bajeune, bana besoin na osala badélire. Mais sikoyo aza entouré na bamama. Komona sikoyo bamama bozo aide ndeko na bokoka komaîtrise mwana bino te. Mwana soki babêtises osala. Mwana soki azobunga, bamama babesaki te: ozobunga, ntangola boye po ezala bien, avenir ezala bien boye. Mais sikoyo ntango bamama bozokoka kotia ye makolo na se te, bozokoka koéduquer te, kopesa ye badirective ya malamu te, seke bino mo bolingi ye te, seke bino mo boconduire ye na erreur, seke bino mo boza na mposa évolution ya Karine te. Mpo soki bozali bolingaki, bozali na évolution, bolinga bokanga ye na ndenge bien te: mama, akende nango boye. Sala yango boye, eleka nango boye. Et puis toyeba ke tozoyoka ke bavoice mama Ariete ebimaki, etambolaki ya koloba ke apekisaka ya kosala baby shower ane koreverse. Toyokaka ngo epa Mour. Voilà, Mour alobaki yango. Alobaki ke bavoice mama Charlotte eza elobi ke napekisaki mwana na ngai atika biloko, napekisaki asala baby shower. Sikoyo finalement, ata tolingi tondimaki Nzambe aza capable ya kosala, tondima sikoyo ndenge nini? Toloba awa, chaque fois tolinga tonormalize likambo yango, eloko moko ezoya lisusu. Finalement Karine Mokonzi amema biso wapi? En tout cas nga vraiment, makambo ya Karine ekomi pasi, ekomi mpasi. Totalaka ndenge nini makambo yango ezomemana. Nzambe azomema biso. Tosouhaite mpe mabe te, aza. Non, là jamais tokosouhaite mabe. Ana mpenza tata na kwiti, jamais tokosouhaite mabe. En aucun jour tokofanda na plateau tosouhaite mabe sur Karine. Aza mpe être humain lokola biso, mais processus azokendela yango, Nzambe ye moko nda yebi. Soki mpe azokosa ye moko na Nzambe. Ye moko na motema na conscience na ye. Bato eza bien te, parce que barépercussion oyo ekozala le lendemain ekoki kozala mabe. Po imagine bamama na lelo soki bafandi, bacalcule badépense nyonso basalaka, oyebi ke na bapoto wana ezalaka mystique, bakokoinso na nzela mpe babeti yo, bazokisi yo, basaleli elo moko ya mabe concernant bambongo na bango ebele badépense sur ke obotela mozemi, obota mwana. Mboka kuna kini kuna bazwaka ata bambongo wana te. Biso soki toinvestir na motu moko boye akosele biso, oyebi barépercussion nini ekweya? Bakosala ata mabe na nzela. Biso toza na souci nde asala eloko oyo eza vrai. Lelo oyo soki na boti na ye, biso nazala moto ya liboso asala live ya koféliciter. Kosala live ya koencourage mpe ya koédifie bato, ya koloba kaka vie ya Karine etenga, mais baprocessus nde ezotia biso na baprocessus nde. Tanto bamisu bandimaki neti Cofax, nalandi Cofax, Cofax nabiki Karine aboti. Même na direct oyo esalami na photo shooting wana, c'est Mokonzi, tomoni bato baobenga Karine aboti, bafélicitation. Natali yango dans 5 minutes, combien des appels. Mais bamisusu epa masolo ya journaliste balobi ke Karine abotaki hier, bamisusu babi Karine. Mwana Karine na problème. Oyebisa ngai. Tosaka taleya la guerrieuse, la guerrière plutôt. Mwana ya Karine Mokonzi azala na problème sérieux na badossier na ye na banini, parce que aza na date de naissance fixe te. Parfois hier, parfois aujourd'hui, parfois le lendemain. So toyeba te mwana, parfois le soir, parfois le soir, toyeba te. Bamisu bakomi à 3 heures, on ne comprend pas. On ne comprend pas. Jusque là tondimela nani? Totelemeli wapi so makambo ya kobota? Ah Seigneur, je dis c'est pas possible. Tokomi mpe akokóma na suka mpenza makambo oyo. Neti nga mpenza, je suis à bout de souffle. En tout cas naza na suka, Nzambe ye moko asunga. Mais soki ezaki azokosa biso, il est temps ya kochanger bacomportement. Aluka ta processus mosusu akodépense malikambo elongwa. Aloba take nayaki na kosala buzz, mpo lelo oyo soki aye as'excuse, alobi ke eza buzz, moto aboya ata otenir rigueur te, moto babia, mais ça eza vie na ye, ya mode de vie na ye. Mais soki atikali kaka bongo ntina suka, par après toyei kodécouvrir ke eza lokuta, esala vraiment mpasi makasi, ezala bien te. En plus aso azali na bafani 100, akotikala bango ata ba 45, ebele bakoma baennemi, parce que jamais ata balingaka oyo bakovivre na ignorance ya makasi boye te, jamais. Ok, merci beaucoup Priska Katale ya la guerrière. Tolobeli mingi, tofandela ye mpenza sujet ya Karine Mokonzi likolo nango. Aza ndeko na biso, conscient na biso, grande sœur, abanda mosala liboso na biso, likolo nango mpe congolais, makili ezoleka kati na ye, ezoleka mpe kasi na biso. Totika nao dossier Karine Mokonzi, totya nao entre tokanga nao parenthèse wana, tofungola su parenthèse oyo. Ngai nao totalaki émission oyo ya ndeko na biso, consort na biso Virginie Mandanga, que je salue en passant, na l'artiste et musicien Héritier Watanabe en plein plateau. Na badire ya Héritier Watanabe que tout a commencé par question oyo Virginie Mandanga aposaki Héritier Watanabe. Babi entre carrière ya Héritier Watanabe na carrière ya Fabregas, ya Héritier Watanabe eza rose te par rapport ya Fabregas. Place tout a commencé. Est-ce que question wana etaki yo chroniqueuse, Virginie Mandanga atapaki à côté ou soit alobaki vrai? Bon, déjà, Virginie Manganga aza moko ya bachroniqueuse ya bayaya oyo bango baza mingi na TV, oyo tobandaki korespecte, oyo tobandaki komona vraiment intelligente. Mais baquestion mosusu, soki opréparé émission, oyebi ke na okende na moto na polémique, c'est que il faut s'attendre ke ntango na opose question na polémique, yo Revenir yango ezali. Baquestion, yo moko mipesi deya barépondre, mpo soki arépondre nga awa, na atakele awa, naza na baélément nanga eza précise. Question na ye ezalaki nango mabe te, mais azangaki baargument oyo ekoaccompagne question wana, mpo ndenge déjà Héritier akoinsaki ye, soki azalaki na baargument, alingaki amema yango bien, et puis émission wana elingaki ezala wow. Mais sikoyo, lokola eza emoni bagenre ya ndenge totambola na nzela, bato baoloba sur Kofi Olomide, Kofi kuta asalaki boye, weka kuta asalaki boye, tolokoti yango sans kotraite. Na kati baloba te Prisca Kataleya ye moko ti omoni musicien invité apesi yo cours en plein plateau, parce que toyebi ke etanke bachroniqueur, etanke bajournaliste, tozwaka information avant ya kopublie, totraitaka yango déjà, tovérifiaka nanu, totraite en peu, topublie. Comment ekoki kozwa information moko ya bato balobi yango, osaleli sentiment, oye kopropose invité na yo en plein plateau? Soki otala yango likolo nango, abimisi yo, boyemisanga pour le terme, abimisi yo zoba en plein plateau. Yango omoni, ngai soki nazosala émission, nayebi ke mutu wana naza vraiment na baargument solide te, na oyamba ye te. Na préféré nasala analyse pour ne pas koyamba invité moko oyo abimisanga libanda, oyo abimisanga zoba, oyo abimisanga na préparaka baémission na ngai te. Erreur ya ndeko na biso yango wana, komona Héritier kopesa ye cours na plateau na ye, parce que wana ezalaki susu émission ya Virginie Manganga te, kopesa sikoyo Virginie Manganga mpo wana eza ko baquestion te, akomaki kopesa sikoyo formation déontologie journalistique. Tandis que ye aza journaliste te. Si Héritier Watanabe akoma na niveau koyebisa ye ke étant un journaliste, il faut osala otraiter information, osala barecherche, après oye kopose moto baquestion, déjà ekitisaki ya bassesse ya Virginie Manganga. Donc wana eza baquestion moko boye ayokaki bato baoloba mpona Héritier na Fabrigas, nde alobi te. Akomisi juste kaka maloba ya bato balobaka. Soki olandi ntango Héritier abandi ocompliqué, aloba ya nini? Eza question ya bato. Ya bato. Eza selon. Nazwaki na mema o, mais akalaki, asalaki 5 à 10 minutes aoloba suite, alinga échappé, Héritier azongisi. Azongisi parce que elle a été déjà coincée. Mpo sikoyo na miniti soki apréparaki bien moral na yango, tolobaka journaliste, avant ya koyamba motu, il faut osala bainvestigation sur la personne ya motu oyo koyamba. Il faut yeba nano motu wana aza nani, asala nini. Ta nano lokola RFI, Virginie Manganga ayebi te ke RFI eza chaîne. C'est grave, c'est grave. En tout cas, c'est honteux, hein? C'est pas grave, mais c'est honteux. C'est honteux. Oui, c'est honteux. C'est aussi très grave. Comment une journaliste, une grande journaliste, c'est pas ça journaliste moke. Ya lelo te, ya kala. Nga na totanga classe, mais yo proté déjà l'émission. Biso bakoni fwati. Biso bakoni fwati tondimi. Journaliste ya monene, ndenge nini oyebi RFI te? Nga na mutu oyebi RFI. Chaîne. Na niveau nini nayebi te. Toloba envoûtement te, nayebi te eza nini oyo esalaki ye, eloko nini, force ya koyamba Héritier. Baliboso mpe te, baliboso mpe te ya Héritier. Moto obengama na baémission polémique te, tika, po soki oza moto ya baémission polémique te, ekobambo na se ebibiso très bas. Mais soki oza moto ya baémission polémique, oyeba ndenge nini. Odévier yango. Alinga dévier, bazongisi ye. Oyeba mokolo polémique, Virginie Manganga. Likolo nango kuta yesu na Héritier Watanabe, moto ya mbanga, moto na tembe. Virginie Manganga aza bato basala baémission na bango sans polémique, basala baémission na bango clair, classique ka bongo. Mais sikoyo ntango yo olingi oadapte, oadopte lo moko ya kokota na bapolémique, soit na baargument solide. Soit presse mibongama, ntango na obanda na kocontre-attaquer awa, na kosukisa nango awa. Komisopa te, mpo wana na miso esopaki Virginie. Makasi, yaya, je En tout cas, te moi, dis, je je suis te pas. déçu de la part de Virginie, mpo tano Héritier atuni yo, bon, olobango par rapport à nini, par rapport à eloko nini yo kocompare nga na Fabrigas? Oki oloba o ya Mado. Ya Mado, ata yo mama esalaka ebele ba nini fale na plutôt bonimbisanga na mwa esalinga bien te. Fabrigas abimisa biloko ebele, aloba ta dendologie te. Vraiment. Ata dendologie, oloba ata dendologie te mpena Virginie. Koluka nini na kati ya makambo? Otya mwa na miniature émission boye, ndenge nini? Nini ata argument kokoza kotia niveau wana? Vraiment, ma sœur, ma consoeur, ma grande sœur Virginie Manganga, en tout cas, vraiment, ndako, moi je m'attendais, ntango Héritier Watanda batuni ye question, moi je m'attendais directement oloba kaka dendologie, la danse du moment, yoke na biso na ya Mado. Omoni mpe na temps normal, hein? Héritier akoki kosala lien te entre Héritier na Fabrigas. Héritier na Fabrigas baa bana papa moko, baza bana maison mère ya Werrason. Oyo lelo so babi mpe parmi bana Werrason, banani baosa fierté? Héritier Watana baza wana, Fabrigas baza wana. Il fallait azwa ata Héritier acompare ye na moto mosusu. Toke tozonga Priska Katale ya la guerrière. Pourquoi mpe Héritier akoboya bacompare na Fabrigas, mais andimi bacompare plutôt na Robino Mundibu ou soit na Bina File? Mais acomprendre ke baza bana papa moko. Maintenant Fabrigas aboyi, maintenant Robino andimi. Pourquoi deux poids deux mesures? Nabi ngai nde naza boye, ngai na moto akotie biso coach. Lelo oyo so tobimi, moto mosusu aya compare ngai nano, olinga te compare ngai na moto, moto mosusu akoche. Okocompare ngai na Aurélie te, mpo moto moko nde alakisi biso makambo tokosala. C'est ça, Héritier andimi bacompare na bato mosusu parce que na intérieur. Robino Mondibu pas Werrason. Robino Mondibu aute pa Werrason, asala ye bongo mpe po akitisaka Virginie Manganga. Azali na kanda. Virginie Robino Mondibu te, atangi bato ebele, Bagas Fabulous. Bagaz. Bagaz. Mawete, bainonce bi. Pour faire voir que azali kaka na besoin akitisaka Virginie Manganga, po Virginie Manganga, question na ye ezalaki bien te. Mal posé. Ezalaki nango bien posé, mais azangaki nde baargument ya. Voilà, te, ezalaki bien posé, baargument nde mpona koaccompagne question na ye nde ezangaki, voilà. Po déjà ntango Héritier abeti ye retour, il fallait azala na baargument ya kotalisa: non, nalobi boye mpona boye, mpona boye. Déjà réponse nde ebimisaki ye mabe ntango alobaki eza opinion ya bato. Ya bato nasali. Eza ye te. Alors mpe apropose Héritier okoloba na bango kaka eza nango force. Comment yo pose moto question, opesa ye sous réponse mpo ya eza opinion ya Ça n'a pas de sens, y a pas de sérieux. Eza oyo yo te journaliste opréparaki yango wana nde mpesi nini ebimisi ye vraiment terre à terre. En tout cas, nga na oyebisa bango kaka mbala nsima, soki ozolinga oyamba musicien, po nde eza wana biso tomona bango biso émission aza zoba, akocéder na ye na nzoka keba. Akocéder na polémique, mais yo oza na bapoint nini, oza na baargument nini oyo ntango ya kocéder na polémique mpo mema polémique wana ekende bien? Est ce que opréparaki? Baargument oyo okosunga polémique wana. Na tous les abonnés ya bachaîne na biso mibale, JK Télé News ne balandi na biso ya MDN, en tout cas vraiment merci na nde bozalaki ebele ya kolanda émission na biso oyo toprésentaki, ngai na concert na ngai Presque Katale ya la guerrière. Bino mo boyoki baactualité eza ebele, mais temps ya koloba ezali, mposa koloba ezali, mais télévision eza ngonga. Tokomi na suka. Bino mo boyoki baactualité oyo tolobeli bino, oyo soki todétaille, ngai na concert na ngai awa. Tokomi na suka ya émission na biso. D'ici là, portez-vous bien. Pesi mbote mingi na baye nyonso oyo balingaka, oyo basoutenaka Aurélie Vango de près ou de loin. Tomoni mingi Gautier Soit Dilema, Mobala Mandefa Pembe, Koko Vangu, Clarisse Vangu, babi Clarisse Vangu, visibilité oyo mokita na Jika TV News eza nini. D'ici là, portez-vous bien et bye bye, à la prochaine.